Ma Mission TV, le miroir du monde. Te, na Congo faut tiaka Congo. Biso to baartiste alemba te, artiste ya Congo, ya bato nyonso. Donc nga na Congo vraiment, na place batiaka biso wana, nga na général na Congo, na général. Oyo parce que bopublier. Nayebi yo niveau nga bakoboma nga vraiment, niveau bakopartagele ngai na ye biso. So baotalama vraiment etolo mouvement ya mayo, ça c'est eza bizarre coq, parce que esanga na moluba na mongana basangisi, baboti ni lionceau vampire. Donc ozo comprendre, kasi bino parce que la plupart omiemi oyema yoyebi mamu na olo bomi siko pratiquant bacop, donc momosaka deux cop ebini ekende elobama na biso ya litoi. Aloba nayoka ndona na bandal nga siko nalobi yango boye, ndona na bandal nde nango acteur mo aza na bandal akoma pele. Bana lemba ye bakoti. Ah, nandimi te, to lemba bato ya banoko, modero noko, gesho ingange noko, elko paster kutu koloba te, mayamayo noko, yo mo oyebi mamutu koma na mangano na WhatsApp, oyebi yango wana. Vraiment lado naza actrice na nga, parce que aza petite sœur na nga, bakozala na baproblème te. Batunaka aire nyonso, batunaka na bango aire tu film yango kutu obanda ya sika, komi nango film yango obanda ya sika, komi na titre film yango naobosana yango, komba titre nana tie titre te, bazwi ensemble, parce que place nini bayokanaka te. Wana nde bapolémique na bino nde botyaka na internet, bazopotana na bango te, bazalaka na ndako lupango, baka na lupango shenga awa. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV chez vous, mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue, bon après-midi, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez chez vous. Merci beaucoup à Kiko Yous à la prise de vue. Merci également à toi qui es branché à ce net moment. Merci pour ta fidélité parce que vous allez toujours là pour notre grande chaîne Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV chez vous, notre nouvel concept. Donc Ma Mission TV se déplace vers l'invité. Alors aujourd'hui, topusani pembeni ya acteur ou ce leader ou ce grand messieurs, oh, vous en avez beaucoup plus na poussa mona. Vous avez tellement dérangé Tabita. Comment est-ce qu'il ne passe pas chez vous? Il n'est pas facile à prendre, oui, laissez-moi vous dire. Mais aujourd'hui, avec le fort de tous ces amis-là, on a pu vous attraper autour lelo. Je vais vous laisser Vicky Koyusa à fond la caméra pour mon nani. Ouais, bonjour Tabita. C'est bon, Kitoko. Voilà, vous avez pour votre plaisir, pour vous faire énormément de bien, et vous pouvez voyez un tout petit peu pour sur la santé. Santé, ça va par la grâce de Dieu. Ndeka lamusi biso, apesi biso souffle de vie, tozovivre, tika kaka tokomisa ye, tozosenga kaka toujours bamerci ndenge azobatela makambo nyonso ekende bien. Nga vraiment nayebi te bato bolanda nga, so bato bolanda biso plutôt, soki bango mpe balingaka bazala na même chose. Là, c'est ma propre question. Moi, j'aime bien savoir le nom propre de mayonnaise, tout le monde dit mayonnaise. Propre mayonnaise, c'est monsieur Alain Chituka, c'est monsieur Alain Chituka. Le mayonnaise euta na théâtre, début na nga, badébut na nga na groupe Pléiade ya Moto Masebe, nde bapesanga koma mayonnaise. Donc c'est ça. Mayonnaise, vous avez beaucoup plus évolué dans votre commune, Lemba. À part Lemba, vous évolué à commune mosusu te, hein? Non, à part Lemba, tosala banzonzingi mosusu libanda ya Lemba, bafilm ebele tosala mpe libanda Lemba, mais trop mpona banda nango liboso ezalaka ya Lemba, Pléiade, c'est ça. Mais na évolue mpe na place ebele, na bamboka mpe ebele, na jouer quoi. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça, faut bien comprendre comme ça, vraiment rapide, parce qu'il y a beaucoup de temps. Mayonnaise aza tournage de ça la comprenez, fidèle ami internaute. Alemba aujourd'hui, eza fief ya ba artiste comédien ebele. Bamsu oto yebi, bamsu pe boyebi, eza vraiment ebele. Mais jusque là, so bi autant autant kaka 3. Na balandi balanda biso na ma Mission TV, otuni bango bi ba artiste comédien nini oyo yebi na Lemba, ya mayo ozanga te, zoni koza moto liboso. Est-ce que mo po yeba? Ouais, na Lemba toza mwa ebele par rapport à bacommune ebele. Otanga bakoma baza ebele, Elombe aza na Lemba, Rock Bokabela Bodo aza na Lemba. Mama Top aza na Lemba, Milo aza na Lemba, Suzy Bantu aza na Lemba, Kalunga aza na Lemba, Gesho Ingange aza na Lemba, Modero Totokani aza na Lemba, Tshuke Lomboto aza na Lemba. Donc Lemba ba artiste baza ebele. Elko aza na Lemba. Mayonnaise mpe aza. Mayonnaise mpe aza na Lemba. Donc toza balemba, tokozama tokutani kaka biso ngo, tosali mpe film. Donc sans kobenga mpani, mais tellement ba artiste baza ebele, yango tosanganaka toujours mpona kosala mosala. Mais na Lemba ba artiste baza ebele, c'est ça. Artiste baza ebele, mais de toi-même tu sens que tu pèses na Lemba, tu es comme le père, non, ou le fils na yo moko. Okomotia na oko se ranger na rang ya nani na Lemba? Te na savoir oyo oyebi. Te, na Congo faut tyaka Congo. Biso to ba artiste ya Lemba te. Heureusement. Baza artiste ya Congo, ya bato nyonso. Donc nga na Congo vraiment na place batiaka biso wana, nga na wa général, na Congo na général. Donc na soki tokutani ma boye vraiment nde tokutanaka, ba vieux Masumu bava kuna, bapapa bamikolo wana, ba vieux Mbalio, bamikolo mikolo nde bazala na TPC, bazalaka kuna mikolo wana. Vraiment biso nde tolandaka mpe mwana nsima quoi. Ba vieux wana vraiment, nga naza yaya ba petit. Donc na Congo quoi, eza artiste ya Lemba te. Lemba eza place tozalaka, tovandaka, mais naza artiste ya Congo, na monde mobimba, nazaka ya Lemba te. Donc c'est un peu ça. C'est quoi ces films où Mayonnaise toi-même tu réalises? Je ne sais même pas comment yo mo en même temps en scène et tout. C'est quoi ces films où ils m'ont réalisé? Tu dis ça, vraiment, je me suis retrouvé dans ces films. Nakoma presque ba film ebele, plus de 100 films na internet, na CD, à la télé ici au Congo. Yo banda serin ya CD, sur la cassette. Oh. Ezomona nga taka na 1997, yo no, est ce que obotamaki? Omoni, tala soki nga bandoleka na tv na 1997, ba chaîne yaka misato. Donc so comprendre, donc talaka à l'époque wana déjà nga na banede ya koleka na TV na Zaire oyo ka Zaire mpe koma Congo. Donc so banda bongo quoi. Donc c'est un peu ça. Toumeli vraiment, expérience eza ebele. Ces films où tu t'es retrouvé dans. J'ai écrit beaucoup de films mpe ngaka film nyonso emarkaka. Donc nakoloba te ka film oyo nasali, nakoma ba film ebele. Et attends, moi, 2 mois, bien moi, comment tu dis ça, c'est le film de mon cœur en fait. Tu as fait ça avec ton cœur. Parce que tous les films que je le fais avec mon cœur, mpona kolinga te film mo bapesanga mbongo nango, nasalaka po. Neto so comprendre nga film mo wana bilamba ebele. Joueur be onga na koma. Ata oyo okoma te, ozwa, tu dis ça vraiment donc yo mo opesa ata mposa yo otala yango. Eloko oza bilamba ebele, mozela mona mwa mibale mo olingaka mingi. Na poto nakoma ba film ebele, ba business nzoto, ba prise de finition, nakoma ngo vraiment kitoko, bato bamona ngo vraiment, esala ba vues ebele. Nakoma ba film lokola Ma Vie. Donc Ma Vie nde place mebeta so ba film ebele wana na YouTube, na esepelisa ba film ebele. Oyo foti ya nani eza ebele na CD. Vraiment nakoma ngo kaka bien bien, nyonso eza kaka bien bien. Isi ya Kinshasa nde nakoma film oyo mpe ekangi, epesa bato makasi, elingaka bango mpe na Congo mobimba, balinga yango mingi. Komona yango Business Nzoto. Business Nzoto akomaki, après na ye okoma Génération Mbappé. Génération Mbappé nde na 2020 nde. Wana préféré na nga. Ah, wana préféré na yo na Kingdom. Yango nde mte ekanga vraiment Kinshasa, esala ba spectacle ya kano. Vraiment nakomaki vraiment na concentration ya fort quoi. Donc c'est ça. Avec ces longs moments, beaucoup de travail, beaucoup d'énergie, d'années ebele na mosala oyo, est-ce qu'aujourd'hui Mayonnaise oliela mosala no to mosala no efuta yo fait? Efutanga, so naloba efutanga, mais nanu tokomi na place efuti biso te. Mais quand même efuta biso na nde tosalaka. So efutaka biso te, mais totika quand même, tosala yango mpo efutaka quand même. Parce qu'on dit toujours les artistes sont pauvres, tu vois, et tout. Loso bobeli, loso likambo mobelela, maman Olive, maman Denise et tout. Voilà pourquoi je me demande ce qui est fou ton matériel. Omoni, ntango oza na succès, faut yeba komaîtriser succès na yo, oyeba mpe lobi mpe ekoya mpe succès esala nini, ekitaka. Ezalaka te kaka ndenge ozalaki kaka wana sur 10, oza kaka 10 10, okokoma mpe 6 7. Oza comprendre? Faut ntango oza na bomoi, yeba lobi na avenir na eza ndenge nini. Lobi emata, bando benga ah, bato nazaka succès, tani akoma otambola, tani akoma moto apasi. Donc ça fait du mal quoi. Omona mama bongo, il faut biso moko nanu, avant na batia biso appui, yo moko nanu ozala nanu maître ya nzoto na yo moko, oyeba nini okosala, succès na yo ezopemelo nini. Mosusu azala na succès, komosala nini, ba n'importe quoi, ayebi te ke. Okokita mpe parce que wa mutu. Okiti osili po Osili mpe. Facile. Osili mpe, donc ozokompa mpe oleka mpe lisusu te, ocomprendre? Biso tobanda ba CD, toyeba YouTube, toza kaka même tozali su nde tosalaka ma mayonnaise oyo soki mpe ndeni te, me mayo wana aza kaka kombo de ovandisi na mo, c'est tout quoi. Ozo évoluer avec ta famille na mouvement na yo mpe na kini osala mosano comme il faut. Tobeteke ba aide ekoki kozala mpe lelo oyo neti bamama Olive baeda biso mpe ebele, mama mosusu mpe baeda biso. Yo mpe nozwa aide ebele. Na ndeni? Il y a des rumeurs que sur qui, heureusement que Nambi Lolo Mayonnaise avait en répondre biso, on dit dans ma festivité ou ba activité nyonso ya ba comédien contre Maman Olive, yo zanga raté. Surtout que babi bino une na lemba en liste uta lemba epoki ba bandal. N'importe quoi. Moto asala yango, moto asala yango intendant Mama Olive, moto asala yango na makambo mosusu, moto asala nga na koyebana. Bo sélection na ba artiste. Non, c'est faux, c'est faux, c'est faux. Bato bazalaki makambo wana vraiment eza makambo, eza makambo nanga te. Donc nga nayaka, babenga. Mais ozanga pe te mayo. O nazanga te, mosusu mpe nazanga ebele. Wana nazala Mama Olive azalaki mpona bato tu, eza mpe kwa Mama Denise apesi mpe biso mpe bamosusu, apesi biso baassurance maladie, tozokende mpe lelo bahôpitaux, nga okobela mpe boke hôpitaux. Donc ozo comprendre, bato mosusu mpe bawa na nsima bakozwa mpe kaka. Donc ezalaka malembe malembe, eza te mpo batika bato mo bazalaka, non, c'est pas ça. Ah, donc batika bapolémique oyo baponaka na lemba, non, c'est faux, c'est faux. Ezanga mpe nango baactivité esala baninga mosusu mpe bien, tika mpe espace. Nazangaka na nga mpe, nazangaka na babengaka nga mpe nyonso te. Mosusu mpe oninga baninga mosusu bakei, yo mpe oke te, ezalaka kaka bongo. C'est la vie, hein? Mais yo faut d'abord otravaille, eza te kaka nga nazoselaka ke non, bakobenga ngai. C'est ton travail, ezala na mosala na yo ndao avant emate kaka nga mpe nazaka babenga nga, non, eza mosala na yo nde mte etindaki babenga yo. C'est ton travail. Eza te kopoza boga, poza kitoko, soza moi soza belle, non, c'est pas ça, c'est son boulot nde mte etindaki babenga yo. Donc c'est ça. Parlons de cette beauté au mayonnaise moko élevé, c'est ezaki be question nanga. Babi mikolo sozo moka kitoko ebika oloba ya noka internet ozwa libala, parce que eza sou bien quand tu es comédien ou tu es une comédienne, esalo bien te. Mayonnaise pe toyeba banda banda aka na couleur atika choko na défaut, donc esali bien basi ebele na poto et tout. Non, comment tu peux dire basi ebele na poto? Opesa nga mwasi ebele na poto tabita. C'est ce que oluka baproblème boye, po nini oluka baproblème? Donc ozosala baémission, olobandi mpe baémission comme mibale ebele na poto, mposa mpe boye to changement moke mbala moti na mbongo na bamission. Eza oyo nga to nalobi nakomi na statut je reçois pour vous mayonnaise envoyé. Mponga mpo namonaki mpe namoni bato ebele bakomotunatuna ngai yo mpe mwa mingimingi. Aujourd'hui, quand tu es star et surtout quand tu es comédien local mayonnaise toyebi eka na ntango oza journaliste, bozoleka mpe kitoko, oza mpe mwa kitoko na yo, tati nsoto mpe fana mpona moni vraiment otalima mona mipende mevandi calmement quoi. Vraiment mibale mpe bazobenga mo ebele ebele, donc mayonnaise ozala mwasi na poto. Non, pourquoi mwasi na poto? Basi bana Kinshasa te, basi na Kinshasa ba ebele, mpo nika basi na poto. Okoti western te, oyebi nde kenda. Non, nga moto apesa nga mbongo na western basi, non. Il y a des amis oyo bapesa nga mbongo, Bakonsa Masamba de Boston, bayawe Mabanza, balobi bayawe Mabanza, garçon noir na Turquie, batindaka mpe, baza bana mibali, basi te, ozo comprendre? Oloba lobi ekomaka kaka tomona yango na bapage mayo kuna. Yo de omonanga depo mana ba internet na bino, omonanga na mano eza koti na bêtise moko mambo ya internet. Exactement, comment tu fais pour éviter tout cela? Mais c'est ça, c'est la discipline, faut avoir la discipline. Omoni baartiste. Osala nde mamno bien o discipline yango nde bien. Sikoyo te. Osala mpe babêtise, no, mais osala nde bien. Faut na discipline. Omoni art esengaka même yo mosala osala, faut discipline. Ntango omonaka bato ebele baota na écran, otali babita bita na pecho na ndeni mosusu, bavandi mpe na poto boye, mosusu 5 babi pecho foto bule toya kini, baza bakamane mosusu bango batourne baventure, yo oyebi te. Ntango ya boye mibali na mwana ti poto na mosusu kamane na mo mpe, ntango ya mpe boye alingi yo to boye bazwi yo video, basali nini, bapublie yo, ozo comprendre? Mama, faut wana esprit, so biso tellement esprit. Oyo parce que bopublie. Nayebi yo niveau nga bakoboma nga vraiment, niveau bakopartage ngai na ye biso, so baotala vraiment etolo mouvement ya mayo, ça c'est eza bizarre coq, parce que esanga na moluba na mongala basangisi baboti million, so vampire. Donc ozo comprendre? Donc eza kaka mama Nzambe, ozo comprendre? Omoni vie na biso, bato mosusu mpe batala balingaka biso te. Donc moto mosusu mpe avandi kaka ayinaka me boswana te, ozo comprendre? Eza nango kaka bongo, bamosusu mpe balingaka biso, non, balinga mpe mabe na oyo eyala yo te. Mo to évitaka mwa moke, toza bato, toza makila na nzoto, ocomprendre? Tozalaka mpe na baerreur esalamaka, mais tokolinga te baerreur moko esalama na ndenge ya mabe, ocomprend? Mpe public ebima na misa public, là c'est pas bien. Donc c'est un peu ça. On va vraiment rapidement, hein, bientôt bazo. Bientôt baréalisateur wana baza koarrachele biso, mais ngai nazocontinue kaka masolo parce que nazwaki na pasi tikalo nati pompe baquestion na bino nyonso. Mais nyonso aujourd'hui, surtout na milieu ya comédie, on dit kisi ezorégner mingi. Kisi eza bokenda pa papa mobe ya ngiringiri, papa foto keluke na kikoyusa, bokeka papa mona ngiringiri, parce que ntongo namona maniosi obanda depuis bane wana kaka na botama te, oza kaka. Comment tu fais? Kisi yango yo mpe osimba, oyebela yango d'avant? Bakisi ezalaka, kisi me ezalaka bo, kisi ezalaka te, kisi ezali vraiment, kisi me ezalaka. Moto basimba kisi ezali, mais eza kaka badiscipline. Omoni, art d'abord eza inné, ezalaka inné na nzoto, ezalaka nano na makila. Donc so ozalaka na art nango na nzoto, babiso bakoloba mpe osimbi kisi. Donc ezalaka art no, ezalaka na nzoto makasi, discipline kaka na mosala, barépétition. Ngai eloko esalaka nga mingi, omoni lelo beta baacteur ebele bazalaka ni barépétaka te. Amoni nga na bogar na bel ntiango ange, omona bato balingaka, omona mpe aselinga mwa succès mwa 4 5 eseni mwa 2 ans moko boye, aye esili. Mais biso tozalaka na biso kaka wana, toza kaka wana na katikati, tovanda mpo ani bulo ozwa mabulu yango moto ezobokola famille na yo. Donc bandeko na yo, yo moko mpe ozosomba mwa elamba, mwa nini, motie mwa carburant. Okomprendre ndenge ezalaka, mwa environnement moke moke, oza no pressé te. Nga vraiment na ta wana te, navandi bonake. Babakisaka kaka nseja, mobakisaka ya miso ya mwakanga nzoto. Te, po ani omoni bato bamwakanga nzoto, so babwakela eloko eyaka. Omoni kisi na kisi esimba, so babwakela moto akisi, esimbaka kaka moto wana. Yo so oza na eloko te. Neti yo babiyama yo akanga nzoto oyo babuton na bino ya bino nosali ta aya te. Ngai te, ebano nde. Makasi. Ovanda na ndeni oyeba mosala, nakanga nzoto po ani? Oyo bambasu na bino boyebi esika kenda. Ebano nde. Aesalaka po aye mo maître. Nga na mwana Nzambe, mwana Nzambe. Maître mpe. Mwana Nzambe, biloko wana ezwaka te. Comme ekozwa nga, navandi, loba oza mpe na problème na motu. Mokili mpe ezalaka bizarre. Lem so tu as un problème de gens, oza na baproblème na bato, omoni lem so babwakelo ekoyela. Mais si moi j'ai pas de problème avec des gens, nazanga na problème ya motu te, nangi nanga mwasi ya motu te, nase nanga eloko moko te, nayeka yobokeli nga mbasu, arata etu, esimba te. Gimbenza eloba ye moko, gimbenza arata etu, esimba te ata ye moke. Vraiment, ata bino moko, vraiment, oza mwana Nzambe, ezwanga poane. Donc depuis na bana nayoka ata mambo babwakeli nga maladi, nga so nabeli seki nango maladi normal, nakobela mpe malaria, matyphoïde na biso nde. Bon, miso mpe esalaka mo mpasi, boma miso esali mo ebi makasi mwa miso. Yo ozala fier te, ofola basi nde. Na fola yo vraiment, ezaka question na fola yo. Tozosolola agressivité oyo nango te, tozosolola. Babiyama yo miso wana, quand il fait ça, le fitom et tout. Nabimisa. Bien informé. Nazwa telefone, namisa. Esala biso mpe kaka bien. Vraiment, nayebi te mpona nasaka public, makambo yo okomelaka nga pour comprendre. Inbox. Ok, y a pas de problème. Ok, voilà. Vous comprenez, je reçu un maillot, ce n'est normal. Et puis, quand il est vrai, c'est quand? Quand il est humoriste, c'est quand? Nayeba pe te, nango bizarre. Vraiment, tabi tokomaka bien. Na mwasi nasala ndeni ye moyo, ntango asilikaka ezala ndeni, ntango azala sérieux, c'est quand il dit triste. Mpo namonaka naki sérieux na tristesse na ndeti kaka mayonnaise. Bato basilika, bato basekaka mingi, bazalaka kanda makasi. Nga nazala na kanda te, mpo naseka tellement, naseka trop, so nazwi kanda ezalaka mabe. C'est comme ça que tu es. C'est comme ça. Donc nalingaka makanda te, nga nasekaka, nablagaka na bandeko, akoka nanga osilika te. Donc c'est un peu ça. Na milieu na bino ya mayo, les comédiens, beaucoup plus le garçon, bomi na beaucoup plus ba PD, bakoti PD, bakoti. Oyo yokanaki nga na baquestion na bino, bapede balaka peut-être bapede ba. PD baza beaucoup. Bapede eza nani? Ezalaki la duchesse, eza nada, eza brifi, bango nde bapede. Parce que bapede na ndenge ya comédie bino, parce que la plupart omemi oyema yoyebi mamu na oloba bomi siko pratiquant pa cop, donc momosaka de cop, ebi nde ekende elobama na biso ya litoi. Aloba nayoka moto wana na bandal, nga siko nalobi yango boye, moto wana na bandal nde nango acteur moko aza na bandal akoma pede. Bana lemba ye bakoti. Ah, nandimi te to lemba bato ya banoko, modero noko, gesho ingange noko, elko paster kutu koloba te, mayamayo noko, yo mo oyebi mamutu koma na manga na WhatsApp, oyebi yango wana vraiment noko. Ok. Voilà, tomokende biso deja na suka. Ezali, mais tomokende vraiment na suka. Tomokende, on va déjà citer un tout petit peu ya mabimisi mpe bana ebele. Tu as de filles que tu gères na groupe na yo, mais il y avait un moment tomonaki moi nous entre tes filles, Princesse et puis l'autre, j'ai oublié son nom, ça va venir. Comment est-ce que tu as la donna, comment est-ce que tu avais géré ça en tant que père? Art, place bana nyonso bazali, badiscussion ezangaka te. Tobimisi bana ebele na théâtre, ebele. Nga na bimisa mpo bayebana na nzonzing, bana mosusu bana poto, bakader, bapapi Kader na nzonzing, mpo yebana na mikili, bakader, bamuscador, bamaswaku, Barcelone, bacardozo, baza ebele. Moko nakomoma vertige, baladona, bato ebele ebele na tia bana, bamimi Kabeya, baza ebele, comprendre. Donc baza ba petite sœur ya badiscussion ezangaka te. Bakona mama na bangaki basi, nga mama netali nga na président nga so. Gérant en tant que père. Kaka problème bona oloba na bango mibale, c'est tout. Après soki y a pas même 3 jours na sosi bango mibale nti place moko. Mais après oyo toyokaki, babiyama azwaki neti part ya motu moko, Princesse. Nalobi bongo part boni lado naza, Princesse aza na actrice na nga te. Princesse aza petite sœur, actrice na nga nde eza la dona. Ozoyeka part ya Masa na nga nde eza Elko. Omoni, Elko aza masa na nga. Oyo aye wana aza masa na nga, aza pasteur, mais nga na banda mosala liboso na ya na ye, donc nga na général na ye. Non, c'est bon, comprendre. Ye nde eza na nga na Elko aza pasteur, mais nga na via na ye, donc nakoa général, aza sergent. Bonjour, pasteur Elko. Aza wana mopanzi to mosika te, comprendre. La dona aza actrice na nga, parce que aza petite sœur na nga. Bakozala na baproblème te. Batunaka aire nyonso, batunaka na bango aire tu. Film moko tobanda ya sika, komi nango film moko tobanda ya sika, komi na titre film yango, naobosana yango komba titre nana tie titre te. Bajouer ensemble parce que place nini bayokanaka te. Wana nde bapolémique na bino nde botyaka na bainternet. Bazopotana, bapotana na bango te. Bazalaka na ndako, lupango, baka na lupango shenga awa, bapotana na bango te. Na bana nyonso oyema yobimisa, ils sont reconnaissants, babwakela bango bafleur mpe. Mais oui, bango bayebi biso neti babimisa biso ba masebe. So na reconnaître masebe te, Nzambe aopinir nga. Bango bayebi. Oyo andimaka ndimi, oyo aboyi mpe, c'est son problème, ye moko na Nzambe ne. Nga eza te so tobimisi motu fo tokanga ye so mpe nini. Non, il est libre. Biso mpe babimisa biso, tokoma tobima, batika mpe biso mpa mazebi. Bango mpe so babimi, babima na ndenge na bango, c'est tout. Ozongisela biso na bain ya baspectacle. Tondomona ngo su te vraiment na Kinshasa. Ekomeyaka bon, totala biso, on sait que mardi nous sommes calés à la télé, totala boyoke na YouTube, na chaîne ya Yama Yotali. Mais spectacle na Kin, comment t'avais fait? Ozongiseli biso pa gu wana. Ezalaki problème ya film wana, famille Génération Mbape ezali na succès te. Mais na succès, bato mpe bajoue na kati na mina oze quand même, mpo bato babangaka mpe place yango nanu mayalo eza monene. Oriskaki? Eza mwa risque. Nabanga mwa dimi osala likambo, obangaka te. Nabanga na bi oyo nakoka te. Babetano, babika kikedi atondisa, atondisa nga. Ah, kikedi atondisa na bi mama na nga na bi, mais fo nalongola te, mais fo nasala mpe kaka mosala bien. Nasali mpe publicité na nga na bi bon, lokola atondisa, atiaki prix moko, basenga na otya prix ya likolo nano, bato bakota te. Kasi naye mpe natie prix ya likolo, ebuka na 12 heures. Donc Nzambe kaka moto asali makambo, ebukani mpe lelo mpe so moto atondisa koleka nga aza te. Donc nazo soki kaka so bato bala papa ezalaki normal, toke nolala, nalala mosika. Bishibunda. Pardon. Te mamu, tokomana na WhatsApp, nga na yo nde naloba. Merci beaucoup. Comme ebimi Yamayo, tokomi so vraiment na suka. Je sais pas qu'est-ce qu'on peut retenir de Yamayo, de cet artiste, de ces valeurs congolais qu'on a. Toboyi lobi lobi akozala ata po ekoma, ah, nandolinga mayo mingi te. Naza te, naki wapi, nazali nanu ve Masumu, aza te, aza ve Masumu, aza nanu Elko, aza nanu mokolo na nga kutu nazali nga, nazala nanu, naza nanu okasa yamba yango, aza age nini, naza nanu. Yamayo otika brassard. Nde makambo ebele bomonanga mokolo ezalaka bongo. Bamikolo baloba ve Masumu atiki te, ve Mbalo atiki te, nzakala na mokolo wa nzakala atiki te, kaka te. Bave Masasi, Batika Batika, grand frère propre Bokabela Bodo, président Peshuki, bamikolo bavie nanga batotika. Combien de temps susu okomaka nano? Tometombele. Voilà, on est fini avec mayonnaise. En tout cas, c'était vraiment rapide pour votre plaisir parce que avec numéro ya komela bino. Les trois pasteurs, donc trois pasteurs, film eza Elko, Modero na pasteur Nzao. Donc bientôt là tozobanda yango déjà, les trois pasteurs. Donc bazwa yango vraiment na Boss Rich TV. Donc pa ya Gelor Biteso, motema ya Luisa Castro Biteso. Donc bagag kutu bayebi, bazwa yango na bachaîne nyonso, bakongo Amerika, Patre Mbuya, bazwaka pa na Feza TV, pa Bela Dinganga, bazwaka Kinshasa Makambo TV. Donc pa Filo, bazwaka na bachaîne trop na bazwaka na papa Jano na ONG 7, Jano Kachala. Donc vraiment merci beaucoup à papa Jano Kachala. Vraiment ONG 7 ezosala makambo bien vraiment na Canada wana, ezosala awa na Kinshasa. Vraiment ONG 7 mpe toyemi nzembo moko ya ONG 7, nayemi eza 3 minutes 30. Bientôt ezobima na clip nango. Nayemi nzembo moko ya kitoko ya ONG 7. Vraiment vous serez jamais dessus, bokoyoka yango bientôt. Moi, je sais que mayonnaise, à part la comédie, a rappelé à côté mon artistique et chant. Ekobukana te wana mabi wana bilei nanga wana mana oyemba. Napesi bango mbote, ekozala bientôt là. Napesi Ronsard Masamba, balobi de retour en force na Boston. Napesi Yawe Mabanza, garçon noir, balobi Turki nde na maboko na yo, moto osimbi yango mobimba sans plinya. Balobi big dédicace à toi, Arata Etua, le king, le jogo ya biso. Tobosani te Oscar Marito, le millionnaire en culotte na Chine. Yoka nde tosola masolo. Nabosani te Gimbenza Biterfou, petit frère propre, na les amis des mayonnaise nyonso, groupe na nga nyonso na les amis des mayonnaise oyo balingaka nga. Vraiment bosoutenir nga toujours, mosala na biso ezali. Oyo aza na besoin bafilm, abengi kaka na numéro na nga, ekozala yango pepele. Tosali film ya bien, abengi mpe tosali mosala. Babenganga na WhatsApp +243 89 51 53 594, +243 89 51 53 594. Donc wana nde numéro ya Mayo, bokozwanga vraiment bato to bolingaka ya Mayo. Donc perdre te. Lelo nango perdre te mpo nana misala, mais tabitaka nga na ye mpe na choix te, nasala kaka. Bakoteli ye trop, bakoteli ye trop vraiment. Vraiment tosala émission, donc akoteli ye mpo tosala émission. Vraiment tellement bakomela nga na WhatsApp maloba moko ya bien, yango vraiment nandimaki vraiment tosala quoi. Je vous aime trop quoi. Nous sommes là, 2021 inchallah. Merci pour ta disponibilité. Merci beaucoup, Tabi. Moi, je dis merci à tous nos abonnés, à tous nos amours de MM TV, le miroir du monde. Laissez-moi dire merci à tous ceux-là oyo basalaki que baarrachela nga mayonnaise. En tout cas, elle était vraiment sur scène. Baarrachela nga, je dis merci comme ça, celui que j'appelle Kiko, c'est les réalisateurs, c'est dans mon cœur. Merci à Joël Mola, Babi Azala Awa. Merci beaucoup, mon frère chéri. Merci à la grande équipe de MM TV. Je dis merci à Patrick Mosengo, le boss américain. Merci à la famille Nzombo, ma famille. Merci à la famille Monda. Merci à la famille Mondika. Merci à Eddie Pella, le super mec de Paris. Merci à tous nos abonnés de ma mission TV. Continuez de vous abonner, de partager nos émissions. Je vous aime tellement. Sinon, restez là, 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 là. Ne bougez pas. Je vous aime. Bye bye. Ma Mission TV, le miroir du monde.